Salut la famille. Bonjour, bonsoir, bon après-midi. Bienvenue sur Esther MM TV. J'espère que vous allez bien. Moi, je vais bien par la grâce de Dieu. Lelotosa, les 7 février 2023. Joyeux anniversaire na bay banso babota mamo kolona lelo. Awa bozomo na bobo manoka Emani tozapena sama oyo adirijaka groupe ya Duche Kapanga na niveau ya Kinshasa banamon de tournage na ba obayebite artiste comédien Duche Kapanga azana Kinshasa depuis lundi le 6 février 2023 awa bazana tournage tolobela kabino Esther MM TV azawana pona tout le monde awa bobo manoka Azokinde wapi, azokinde tournage nae ya Duche Kapanga. Babi, musala na bango esengaka toujours soutien. Baza ko se souteni entre bango na bango. E Duche amona eke casting nae ezo senga. Bilongi oyo bino bozo mona toza na bobo manoka. Azo bimana Range Rover guys. Babi soko zozo ya mukie. Profiter l'IA et tout consort. Tout monde nous touche à artiste et celui qui touche na elengi. Tout à la canapé ben boy bi point point bimi. Et voilà nani sali fier si la bisalo mama et bilipe babande ko se lamenter. Qu'est-ce qui se passe entre Bobo Manoka na Sila Bisalo? Réponse yangwana. Y a rien d'ida. Awa Sila a lalili Bobo Manoka et Bangwana, tournage. Donc, ce qui nous sale, c'est que Sabango, Bako Sangana. En dehors, il y a Moussala, ce qui est singi, Nango Bako Tanate, moi, Zate. Binonios Boebi et Mani, Aoteko et Pate, tout le monde dans la révélation. Et cette fois-ci, Abombil Bisosus, ma surprise, na film et Asika Oeko Kota, na Kapanga, télévision. Alors, pour ATT, allez vous abonner là-bas, liker, partager et commenter. Tozo lobi la banani, tozo lobi la bartiste, comédien en bokana bisou. Esther MM TV, ni pour, ni contre. Moussala nde moussala, noir comme noir, rouge comme rouge. Toleka. Donc, c'est ça. Donc, tozo na bisou déjà yako sepela. Balubi Kapanga télévision et sangisi Duche Kapanga a sangisi tomona ki dernièrement awa Duche a félicité ki concert nae oye azanani si la bisalu na msala kitoko a sala ki je pense na film sorry ya réclamation tomona ki publication ya Duche ndenga félicité ki sila alors tango azana Kinshasa aibi ki mwana mai azana bangenge na ye azana makambu na ye pona nini te na benga ye achanga pe poa na chaîne kaka ndenge zalaka Emani wana Duche wana lule pe aza kuna na sima sama ye mtu ajeraka groupe ya Duche na niveau Kinshasa bangwana kana mo du tournage bazo seka seka na bango si la pe alula na yo koloba kandenge zalaka Ramba aussi, kananga na bino, toko découvrir en moi ensemble. Alors n'oubliez pas de vous abonner, liker, partager et commenter nos vidéos. Et que ça la biso ki toko na elengi ming. Oyo nani, oyo grâce. Grâce l'ozolo, boibi ki aza, moi na ya fe de l'amour. Famille fe de l'amour. Awa, bozo mona tournage, si la yewana, le azana kati, grâce azana kati, Emani azana kati, bobo manuka azana kati, bilonge sikape azana kati, mame Esther akenda kukundele la bino toujours, boko ya boko tuna yango zwi la kango wapi, babi musalo ese nga rafoko kota ba recherche, oyo koti, ursali na yo analyse, o fingi na ote, Olobi na uka kama kambo normal ndengi zalaka. Eske awa bo tufingi te. Eske awa tukritike mutu te. Tolobi sa
tourne na tchele bino pena photo o po bo mona ki eza tournage na tournage ya bo moni nani yewana bobo avandi duche avandi emani avandi action sa tourne nani azo jouer sila bisalu ce qu'au film ngwe koleka wapi koleka na SBT film koleka na Kapanga télévision na bandeli bien film koleka na Kapanga télévision et film oyo ekozala wow ba ter na ba actrice mususu to bombi parce que belé ba mona ki pe déjà vidéo ya Bobo Manuka ba misusu ba mituni ba misusu pe ba kokaye koloba oh ndenge za boye bilobela elinge banda non musala nde musala esangisi bango musala kam te lobisaka mafinga te musala soki pe ba osala musala malamu toza kaka oblige toza pe ka na droit ya kolobela bango biso tolingaka unité tolingaka division te parce que ka ya l'unité bosala musala na esengo bokozala na joie bokozala na amour ba mésententes ekozala te makanisa mabe ekozala te donc ebele bakanisaki Bobo na Sila bazalaki quelque part bakizwa mopepe soki wapi oui bazalaki quelque part parce que bazalaki na mode ya tournage ya Kapanga télévision Duche Kapanga après mariage naye elekaki je pense kinde kona biso akitaki kinte et cette fois-ci alobi pourquoi pas nakitana Kinshasa na beta tour ndenge kaki zalaka parce que biso nyonso kitoyebi artiste na biso toyebelie pona musala naye toyebeli pona musala naye elilo asangani na bandeko naye ya basi asangani na bandeko naye ya mibali esali bien eloko na sepeli nango awa eza nini la fois passé tomonaki Bobo Manuka ajoue saki ndeko naye bandeko naye ya basi o baza ba patron ya ba chaîne ajoue saki bango na film moko me ba tableau différent esko eloko pe ndeko na biso mobali asali nini tellement ba miamir et komi belé batu bakomo loba trop batu bakomo kanisa trop alobi mena il est temps de briser donc a briser silence oyo a briser ba miamir oyo a briser ba lesons dit oyo batu bazoloba what's going on between Bobo and Sila so brother na bango alobi no, I need to stop this. I need to stop as soon as possible. Asali nini, a stopé hémorragie oyo, a stopango atango pena abu pia. Ali, boya bande konangai. Boya toyo kisabato soni. Ma bepe ya biso ba kongolais alara nini. Lelo soki boko momo nanga trop. Na Sandra, la mama d'Andrea. So boko momo nanga trop na Sandra, mama na Andrea. Mwa so abungisaka ma mester elongi. So boko momo nanga ka trop na Sandra. Pou! Mbala moko. Meyer amina ye. So ki ka nga na Sandra to sali in semen tozo mona na te, tozo binga na te. Makanisi mabe bandi. Seki mamester na Sandra baolo banate. Nini kake zuleka. Babe bani, baweleli nini. Biso tozalaka bongo. Soki batusi bakangani baka banate. Bazala na nini te. Me eloko tozo bosa na ke. Bobo pe aza patron ya chen na ye. Tomoni deja oti ko sala bande d'annonce ya film na ye je suis là nazawana je suis là bientôt disponible na banda ku na biso na bekran na biso je suis là
Tozo lango ya maboko ya kufungwa mapenza. Tozo zelango vraiment la maboko ya kufungwa ma. Kuna pe tour de Babel ezo sala msala nango. Famili bota pe kuna alobi na tika la sima te tombo blanchi ne tombera jamais. Tombo blanchi, lelo tozo la deuxième partie na biso. Alors ne vous inquiétez de rien. Natali, première partie lelo. Na moi, de toza na moi boy Natali. Et deuxième partie kokota na mona pokwa. Mercredi, na ya osala, lobi mercredi na ya osala analyse na ngai. Ya tombo blanchi. Ndenge kakizo kende, n'est-ce pas la famille? Abonnez-vous massivement sur STMM TV, likez, partagez, commentez et que ça biso kito kona eleng mingi. Alors pour la bande ko babande ko s'inquiéter babando yo ka souci entre les deux artistes ya mboka na biso sila na bobo ke bazoyo kanate pourquoi zo jouer te nini kaka patati patata. Réponse na bino yangwana. Batu ba jouaka soki casting esengi ba joui. Soki casting ezo senga yo wana basai nini ba joui seyo bande konangai. Ba joui seyo. Mais soki ezana ngote oko sa nini oko joui pete. Ezande tindeng moko mikolo to mona Marina Labate na ba film. Est-ce que bino pe bo remarkango mikolo to mona Lizate? Est-ce que bino pe bo remarkango? Cela veut dire que elin kolobate ke soki ba o jouete ba bebani na bela, ba o lobana te na bela. Non, peut-être bazan na na empêchement ba ndeti ane oyo ane oyo bartiste bakomo jouer partout. Bartiste bakomo jouer partout bazaka kasusu ni sika moko te. Marina azo jouer pas Jérémy, Marina azo jouer pas Kevin, Sylvie azo jouer pas Kevin, Lisa azo jouer partout. Poto mona epe basala kinde ko na biso remarque. Et tout le monde qui a message wana et komaki a comment jouer partout. Tout le monde pe Gatsby dernièrement kuto a hote ko répondre faux fan par rapport ya message na e. Gatsby a sali gag nande kona biso Jérémy. Ba faux fan yo ka ben infiltré ou ba komelie pour la nini on commence la bagag et ko kiti sa yo et tout konsoko ko sa la bagag te. Mais Gatsby aloba ye azana problème te aussi longtemps ka ba sing so ki ba singi permission et pa ya mama na ye oyo azasi la bisalu azana na problème te. Na minute o Gatsby a sa la tournage na ba mosantu et ya film ya nani ya Kevin Sidney. Na minute o Gatsby a auto tourné na mama via bagag eza na chaîne ya Jérémy Chabani. Pour vous dire que baza ba artiste soki ke casting singeye akokende a moins que aza la dispute pour mutunde ti Gatsby aza d'abord enseignant. He's a teacher. Ça veut dire que aza na ba jour na ye oyo ya kenda kopesa cours na msala oyo efutaki chaque les 30. Po ba film na biso oyo eza na na salaire fixe te bande konanga. Eza ka ke ba bengi yo ba peso mo quelque chose nini et ba tumsus pe ba sala ka msalo po na mbongo ti elon kwa geste passion ya mtu alingi lo kwa na zo sala ngo po so ke alobi alandela mbongo peut-être akolinga ko sala ngo te bandeko akolingo sala ngo te po na minute yo
ndeko na biso mbali ya diaspora ndenga ebongo asali abeti beti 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 kayu na ye akangisi mbongo na ye aya kotourne na baninga na ye alors au futa bango kache ndeti ba producteur ba bande ko futa te peut-être moi hein kandenge zalaka entre bango famille ba cuisine interne moi biso to ye ba ezate apesi bango ka nini peut-être kutu oya ko dépenser yango peta ko koti sa parce que pourquoi parce que chaîne naye ezaya ko kita au moins chaîne so ki salité belé ozo koti sa elimate audience kitaka po azana auto koti sa film mais film ta limité par rapport ya audience yango suko stratégie ayeki fo koti sa ba figure oyo ba opesa po ezungi sa audience na ye na point na point la famille na point e ko sala kitoko na elengi mingi. Merci beaucoup na balandi nyoso ya Esther MM TV yo ona non s'abonnete abonnez-vous likez partagez commentez e ko sala biso kitoko na elengi mingi. Numéro na biso téléphone ezawana yo ozana remarque benga biso olingi to salela yo pe publicité benga biso tozawana dispo tolinga rapino mingi musana biso ndem to tindi biso to ya tolobela bino parce que yango nde to pona alors nalinga rapino mingi ngana bino to kutana na biso mbala sima na element msusu soki yesu masia azongite des gros bisous à tout le monde. Abonnez-vous, likez, partagez, commentez et partagez. Alors, nazoche la bino moi extrait à mukie, toseka ensemble, bomona, nini elekaki, to nini, de konabiso, babandaki, koseka. Alors, bisous, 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 bye bye. Avancez ou qu'est-ce? Et ma barre est allée. Avancez, c'est pas quoi? Quoi? Bah, vraiment, t'as combien de mouvements de ce cas? Bonjour la caba, tu botanes en Kalina Makas. Bonjour, mon ami Balbo Zalia, vous êtes là. Bon, je suis avec ma femme. Tu vois pas comment ma faute, n'a pas moi sinon. Bonjour la caba, tu botanes en Kalina Makas. Bonjour, mon ami Balbo Zalia, vous êtes là.